Até failu. Awa tozana guerre na bato ya Sud Afrique. Ba bengisi président de la République, ba bengisi Maté Fayulu, te Maté Fayulu aza président de la République, taza mabulu nzenga, gradi moko na ngai, mais aza siko politicien. Eh, gradi moko na yone. Aza gradi moko na ngai, zé lokote, ni groukoumense, ni chef à veni, ni boye, te aza ka chef ya parti politique. Aza représentant parti politique. Eh, kasi ndenge moko na ngai, parti politique na ye. Ni moko ye pa la parti politique. Te, ngai ya, yokana yebisa yo, na parti politique na yenga na zati, aza chef na ngai. Te, aza parti politique na ye, oya ye, aza ni groukoumès, ni chef à veni. Oh, boye boye, il y a parti politique. Moukilo est dans la tour. Dani, ngana le mbonga fatite. Na beti bo kecho na moni mutu moko ya fatia yete. O batini mutu moko bo ipona cha bo ke. Ozoli ya kito. Ebongo santo komi na. Alo bingo santo analiser te mwana lufu na mira ka ba milika lufu, na lia ka ba biloko lufu, na lia ka nyoso. Na nute mema kambo mutu azo sala, il faut ton dima yango. Opposition za la ka bo yete. Soke komi opposition bo yese ke mutema. Opposition za dayo hotele. Martin Fayulu la zawana. Wana opposition te. Adolphe Mozi Adolphe Mozito ko kontaka yete na bi ko kontaka yete place analyser azali ba vie ba katanza di pernatia beta beti bal na anu ya ngwana moni bazolanda landa ba biloko wana to moni ozana blessure na ndenge to lo ba ka PPRD PPRD ya PPRD te de ki pepele kona ko za muta PPRD te azali o ko nzango a gouverner bana ye bisa yo azali opposant tango vie na biso Kabila azali ya azali opposant na ye te azali opposant a travailler pe na Kabila zela na zo ye biso te azali posana ina sima ya kolia mbongo te tanga bendi mbongo na moni tike dernière minute omoni ekipi soke de pola ba pola deja 10 à 0 tike minute muke jouer moko abeta ka bien soka moni abando kosa na kubuka na ndenge ya kosaka aliena no mbongo na bina president Kabila a et puis tout a meli bato ya misala na embongo afuta kana no bien te et puis tout bazana molimo ya kokabate mais bazo ya kowela kaka makamba politique ozo comprendre po politique ya vosa na ngofo na motema malamu neti ba vena biso ba Félix Tshisekedi alors moté ba Vitel Kamerhe au tala niveau ya bata moté ma malamu bazana ba ministre musu na ba ndeko Bazir. Merci bien très cher ami fidèle internaute qui nous suit partout dans le monde sur Trace RDC News Balobi, abonnez-vous. René Abiri, le cardinal Le Fachi, mon sengo de la presse, merci beaucoup. Nabinonyo Soto Bolingaranga, René Abiri Bolandanga partout dans le monde. Merci à Paola Schengen qui lui a Londres Motema Floris Saombo, Cornelia Doucy, Yaba Givenchy à Tembe. Givenchy. Donc Yaba Doucy, réveille-toi Givenchy. Donc merci beaucoup à toi, Elo Jemouya l'original, eux le véritable. Nakati à Coventry, pourquoi pas dire un très grand merci à déclarant nos puissances, il y a États-Unis d'Amérique. Merci beaucoup, nous sommes là avec Analyzer, ton mec un peu au solo là-bas, Marambele, Bele, concernant la République. Bonjour Analyzer. Bonjour René Abiri, locataire en Zambé. Mouto a foutu la chambre dans le salon à l'eau, la gare en Zambé dans la locataire. Voilà, merci beaucoup, bonne santé, tout le monde nous a la blessure. Santé, n'est-ce pas, l'eau, la PPRD. PPRD, il y a PPRD, t'es de qui PPL. Pour la cause, il y a PPRD. Paola Schengel, qui est à Londres, Moumi a saboté, a tchaka faux de tété.
Donc il faut de thé, ça la faux beauté, ce que vous en tout cas, il faut te boire Kaya, va te bander émission, d'aller analyser la rubrique, les maires des maires, les doubles des maires, des mailles à la mer, des éliminations d'Afrique, les diamants les plus préférés du monde, les diamants verts, Paola Schengel, moi si à Pembe Gero. Toi après tous les cas. Voilà, merci beaucoup analyseur. Aujourd'hui là, tout l'amour qui n'a tongo, tout moni Martin Fayoulou, a eu avion avec Eve Bazaïba, destination Afrique du Sud pour nous rekendeko Luka Kimia. Et alors moi je me demande en qualité de qui Martin Fayoulou a quitté en Afrique du Sud. Au moni alors au moment où bateau belé bazo comprendre était. Na étant où vient en gawa zé kolobai moté mama bé bateau bata mo on a cherché à vivre bo tchaki témi. Bon moni niveau ya moté mama bé. Ozoka. Oué la parle bibo et soyons nous ba bengiote ko za la pressé ya kondi ma présenté. Boni boni ba na classe bazo tanga président de la République Félix Tshisekedi Antoine. Boni boni Martin Fayoulou hier donc on m'indique maïe moko na marque ni donc en allant au poteau il s'est une bonne maille politique qui n'a lingala il y a bien et ça gouverner talent on a dictionnaire politique qui n'a lingala il a dit gouverner gouverner là dit mutazara ça la politique qui pose à la mokondi Martin Fayoulou rôle à zuité et ça lié ma b il y a un grand moyen à zone quoi qui mokondi n'a dingue naie Azagi Azagi opposant au gouverner banana Azagi opposant tant on vient habito Kabila Azagi il y a Azagi opposant naie te aux opposant à travailler pena Kabila Zela na zo habito te Azagi opposant naie na sima ya kolia mbongo te tant a bendi mbongo na moni te dernière minute on moni équipe sur les épaules ba pour la déjà 10 à 0 et 3 minutes mouke jouer mo ba beta bien soka moni ba ndoko sa na kubuka na ndenge ya kosaka aliena no mbongo na bina président Kabila et puis tout a meli bato ya misala na embongo afuta kana nu bien te et puis tout bazana molimo ya ko kabate mais bazo ya ko wela kaka makamba politique vous comprenez pour politique ya vos sala ngo foza mote mama lamu net ba vie na biso ba Félix Tshisekedi ala mote ba Vital Kamerhe otala niveau ya bata mote mama lamu bazana ba ministre musu na ba ndeko Basil vous comprenez na ba vie na biso bazacle tozo tanga bato na ba papa Molière vous comprenez ce niveau tozo mama junior le mbalemba junior le mbalemba tala niveau ce tala niveau ya motema ya Martin Fayoulou awa tozana guerre na bato ya Sud Afrique ba bengisi président république ba bengisi Martin Fayoulou te Martin Fayoulou aza président république taza mabulu nzenga gradi moko na ngai mais aza siko politicien eh gradi moko na yonde aza gradi moko na ngai aza lo côté ni groukoumense ni chef a venu ni boye te aza ka chef ya parti politique aza représentant parti politique eh kasi ndenge moko na ngai parti politique na ye boko ye pas la parti politique te ngai ya yoka na ebisa yo na parti politique na ngana za te aza chef na ngai te aza parti politique na ye oya ye aza ni groukoumes ni chef a venu oh boye boye re ya parti politique mukilo eza na tour na tour yo soko ya kobongisa soko kobongisa mai vinu ndenge bino ba politiciens bo banda koloba zela tour na ona minute au zuite aza président république te soko to bengi bana classe awa batanga ba kolaksa yo président république Félix Antoine Tshisekedi voilà mais Félix Antoine Tshisekedi bana classe pe to moni pe ba professeur pe makamba ngonde tika geza mo mbilinga mbilinga bana msu ba komi ko bengana bengana bona ba école ono te place tondi au moment na kala tebe ke no place bande ko za la rapo na bana ata mwana oyo ko ta classe na décembre et place eza kaka mais lelo déjà ne bandel be komi déjà étouffement na lobi yo comprendre na no to dindi na musiko bande na ba obengana chik bana kongo yo e bana kongo ndenge biso to botami boye lo baba père ya kala na to mona chik yo felete nzoka na monde po monde bonga elo ke bongisa ka liboso eza éducation apesi bino na éducation felé malgré tout batalamuka bazo mona ba makamba za bazaka bazaka ya kolala ndenge bazana nanu balamukite bazo sutuka kaka ti lelo malgré tout bazo chaba bikoma mentiki ofele photo sepela siko ntiki ofele batu fo baleke bele renabil batu ba koleke bele ndeni kala batu ba ndeko te pasa la bekole te nanu bakala batu ba ndeko linga ko tanga te po chike za ki share siko tango ba che ya ofele ndeke to lobana proverbe lo ko kabetula kate batu fo batonde bele yango moni ba kongolo ko ba linga ka chike bana ba papa balinga kokota bana ba ontiki ba ye chiki yango moni chiki batu ba ye fwele soko ba bibe ekoli mususu be ekoli ba kotonga bazwi mboka mboke bukana na debeki moka wi president yango na ba beki mi bale batu tu ba otamo azo meka ko la musa ba beki wana yo moko yebi chiki nanu esa o eza miracle il faut eza mutu nyo so ndi mayango voilà. Eza mutu même ba kulu na pe ba sepeli ba parents o ba la romona za na set bana
15 bana na bana babokilo ba kotikelele landa ku mwa kotangisa bango ezate bango tu na classe sotike mbongo falaka futelela ka bana ya classe tant se coûter ba $1000 a ekomi suko marambo économie donc c'est à dire que Fachi a sungi vraiment ba mama eza façon ko loba la population congolaise merci eza façon président to bana ko zela yeyo kudani ngana le mbongo fatite na beti bokecho na moni mutu moko ya fati ayete o batini mutu moko bo epona cha bokecho ozoli akito ebongo santo komino alobingo santé analyser et témoin à loufou na mela ka ba miliga loufou na lia ka ba biloko loufou na lia ka nyoso nanouté même kambo mutu azo sala il faut ton dima yango opposition za la ka boyeté soke komi opposition boyeté ke mutema mabé opposition za d'ailleurs télé Martin Fayou lazawa wana opposition te Adolphe Mozi to azawa Adolphe Mozi to kokotaka yete na bi kokotaka yete place analyser azali ba vie ba katanza di pernatia beta beti bal na anu yango no moni bazo landa landa ba biloko wana yoka eloko na koyebi sayo donc ko lobate ke biso tozo sate mukile komo kende na bien totala oya bien soki ya mabe ye to ko lobape ya mabe ezate ne ki tozo ndi mo ta ngo gouvernement nga bi e gouvernement ezana ba bekia ozo comprendre mais oyo président république a osala photo to chaye maboko surtout makambo ya classe nenge batu ya nani bazo kalango epe sa biso biete population to se pelate yo mo wito loba ezaka makasi na uniforme uniforme pe kitana ngo 2500 ya bana complet kecho ke na zandu ba chinois pe na to bwana bangote kecha 3000 bana bazongi chiki bambongo bando senga mwana futa $1000 $800 ezate ba chinois pe na to kabwana bangote tile loto za bango kecha na bango za po biso to za ba chinois le seri to za biloko a chiba chinois mingia mwa 3000 to za 5 bana bana bazotanga bana bazongi chiki ba leke bele et pe si ba monsieur double siko to za na makambo education ba monsieur ngo pe fo ba futa mat na lobi ba monsieur ba ko futa ma bien ba monsieur soko ba bandi attaque seke bazape contre makambo ba congolais po excuse na groupe wana bana bande kone pe bazali ye pe azali ba mesé ba lobi kala te pe ba banda pe marche ba ko bana marche te so ba bandi marche to za la contre bango mesé a ko bana marche na école estengeli to longoli yo eza makambo ya mesé te wana eza mutema mabe bazela ba ko zwala ba ko zwala re bongo la ngo ko uta be a izo lo ba makene ba mbongo zo bunga na ba kesa leta ba makamba mbongo wana buvanda to kota makamba ba mbongo wana ebungite ba kinwa ba za na ba information moko fondé pour ma baby sa gouvernement bien ma baby sa réputation ya batu ba yesika fo ba kosa ba 15 millions ngo ba lo ewitu wa ebimeli wa nani aye nango eza pa nani makamba lukuta excuse le lo show eza danger po to lo bela bato bazo ya ko sala mo ba opposition ya maipa yoana tango bozolo ba makamba 15 millions fo tuna nani aye na 15 millions eza wa peza makamba lukuta to landa te biso na ko wa ezali pona ko nuire na image ya son excellence Vital Kamerhe. Ya kobebi sa Vital Kamerhe. Vital Kamerhe na bandi mbongo lelo te. Ala patron depuis antiquité. Ako yiba 15 millions ke nangwa. Wane zaka balingi ba bebi sa ami. Yebi na kisase zaka sobo zana masa. Bozo sangana ndenge wera na jibe baza. Omonde ba kabula bango. Kisongi songi. Ba tobo tobo. Ba zalie bele balingi ba kabula me simba te 0-4. Biso tole na nanu ba mese ba kozwa mbongo. Soyo komi na tura kufuta bino. Bo zimbongo te kaka ba analizero. To ya koloba. Supona nini ba mese ba zimbongo te. Vous comprenez mais na momo eza mesé kenetiki tangisa bana bana yo zo tangisa bande kona yo pe bazana bande kona yo pe batini bana na chiki ofele mboko eze change makambo ebangisa bino bondima te classe ko zalo fele vous comprenez yango bango bazo mona ndenge ni bakofuta bino bokozwa mbongo ebi basalera batu na bakisase eza kombe batu bawosa na magazin ba chinois ba futé ça $50 lokola sala mathématique bien ta yebite kaka mbongo na ye moko azana ngona ndako yango akende uzwa pa ba chinois il fallait va aller na ndako re transport nako damé umona mula mubi nani ane nani sanza moko eza sa 50000 yepe ba ofute sa 50000 osalini ozo bebi sanzoto soko zui docteur o bebi sanzoto mana mova soko ba mesé ba kozwa 400 bele na moko na biso soko tango dollar ekite Nathan au gouvernement et bima malgré tout ils ont keba mais batu musuba zana ba mumala muba kubongisa et puis le président au tchabango pression biso pe toza pona au calculer bango au nion sa rosala ba chobulu et que sima voilà merci beaucoup mena minute au to mec un peu robeta webi que notre premier ministre pe Bruno Tshibala wa le ka sale pe musala il est pas fongoli pe parti politique na IDPS bon
Voilà, Kimwanga ni analyseur toujours évolué et puis toujours chité pe moi petit à petit. Donc aussi ça était ça que tout sur la masolango mobilisation ça lit au seul et minute au parce que ndé tout sur la boue chef de l'État Félix Tshisekedi aza déjà na mabélé déjà mindélé na Belgique. Oh puis accueilli babengi sié makambo eza kuné koleka avec impact na idéologie. Mais tout monde ba combattant bien mobilisé. Batu bazali kozwa ba avion bazali ko kita cérémonie boke tu bazali ko sensibiliser batu ba ya po ba bebisa ba pelisa ba moto la police est à l'alerte ba kata cérémonie. Et monsieur au chef de l'État, qui est niveau Mikilia Poto, est réussi. Il y a pour la bande de l'Ambition à combattre. Calé kuna azate ni boketu ni ba combattant ko to ba combattant baza batuna wana soko moni ba combattant na ya fo ya boketu ba ola na me ba ebele pe ba baye na ba boketu ba longwe na ba ngo ba ko mona realite souci na biso ezala civilisation zo salema salama oyoze salama na president ko kitare na bi makamunga na zo biso ko kite loko te boketu ko mona na te pusher e loko biso to zaki na ngo souci awa même ba combattant même ba to apoto même ba kinwa Bazo akaka kimokonzi balongolongo na maboko ya président Sota Kabila et ya na président ya mwana Kinyo obie Kinwa. Lokola Kinwa si azu yango eloko te ye moko kombata. Kolega kutu boketu ko banda lelo ti lobi. Kombata ba kombata pe bazana o baola na boketu bazana mukie. O baola nde bazé belé donc eloko esala mate ndenga na yebiso kanga data lelo ba ko kita wana za président de la République le plus puissant. Après dit Esaïe. Ozo ko bwana mabela ako kita na ko nyata. Boketu ali bumwa munene wana ko za loko tena bilamba lataka lokola bateka ba 200 francs na gambela meza na poto azola te lambo ndire pepe kalati kila ki tala lamba mulai eh akosala ni ata sangisi batu ata sali batu na ibiso kanga datu wana masolere simba ba kombata ya solo solo batu ya IDPS bazala ba kombata solo solo bato balingi changement bazawana. Voilà analyseur, nous sommes déjà pratiquement à la fin de ces belles grandes émissions. Mot de la fin, déclaration à souka ya analyseur pour na ba congolais surtout ba Orlando monde entier. Déclaration na no ya sukate pour analyser na kufito ndire na kufa lobby. Analyser la zaka pour na kontame. Déclaration na zo senga. Pour la mukola lelo. Pour na mukola lelo. Ministre intérieur. Na yebi kutu kombo na yete soki yebi. Ministre intérieur. Yokane na zo bele la yo. Ministre intérieur. Tango koti wana. Eloko ebomi ki sasoyo insécurité. Zwa charge na no ya bakuluna. Eloko nga na zo lela. Zwa charge ya bakuluna. Ministre intérieur kuluna za mutu akotiana kachote kuluna za mutu ya kobomba te soki na ngina rapelo muke Kabila le père tanga yagi na mboko oyo bato ba nego yiba bato musuba wa noma tana bakari 3-3 chaki fimu kongola yoka kana fimu yoka kana souffrance tango ba miyibi wa nego yiba abaneko kata bango maboko boni kuluna ako kata mutu ako zokisa bato ako boto la bato eloko bozozo bango bozo cha bango place mo na mutu abundi na mutu na mutu aso ministre intérieur bo vande la bola na makambu ya banani na biso teo batu bayaka wana kuluna ndenge ba mesani ko kata batu ndenge ba mesani ko buka batu soko bozuye ali molokola mungwa azana na kashote azana eloko te bo sala system moko kongole nyoso a retrouver mboke komi bien batu bazotanga nchiki bien mais insécurité zali mwana okene chiki bakale babotole bakaye.
bakota na école bakati école na professeur bakati na professeur na directeur sikoyo lobi bakotangisa banani ministre intérieur ministre intérieur nazo belela yo kulu naza muta kochana kachote soko bozo kokate bopesa analyser les charges bakuluna bacha ministre bachanga ministre te na analyser bino boye bakulu naza muta kochana kachote ya kokende pe parquete soki déjà bango mo bakomona bazuye batokisi lokola safu bake ba bwoke no seya limwe bawo batikali bakosala te soki kaka bosali boye kisaso yo tokomona ngo rien atabo kiti biloko atabo chechi ke ofele atabo sali biloko ebele batebele bazana poto bawo banga koyawa bazotala na moliere biloko ezele kana bazoko kate ministre intérieur nazolela na longoni kutu chapeau ministre intérieur kulu nazwaye tokisa ye soki bomoni ya kotokisa te bosali bango libulu ya mulaye ezana moto bozwye na action boche kuna asengeli avana na batu te kisasa ebebi batu bazolela epui susu bozoloba o bakriminel bakomi ebele banani basali bakriminel bino borekrite lokola kuluna borekrite borekrite muyibi ayibaka na zandu borekrite ye borekrite bavoyu borekrite ntango abandeki koyiba maboko pamba koti na arme azwika munduki bobakisi eforce ye wana komokotela batu na ndako mama na nga la polisi botalango bien la polisi eza na bamiyibi ebele bakrime ebele tozolelawa la polisi ekoti miyibi ebele botalaka bapolisi ya kala na ya lelo baza difera borekrite miyibi e ministre interieur e borekrite bapolisi ya miyibi e bazokotela batu na ndako Maxime Yibi, vous pensez une arme. Ah, yango va comme côté là. Biloko va kinoa va dans un oposa. Yango va dans un amour lobele ya bakinoa. Nazolo va il est qui a Jésus Christ. Donc nazolo va vérité. Pour la Congo mobimba. Pour la Congo mobimba. Nazap contrete, nazap epote. Et l'eau on a la sengi bino. Kuluna e. Azamu tago tchana kachote. Kuluna azamu tago condamnete. Kuluna azamu to yako boma. Soko bo kangiye bo bomiye mbala moko. Bao batikali bako banga. Soko bo zotama on a kacho biso doza mwen serie. Bo tche klas ofele. Ba otokotan ango nini. Kulun azo ya ti na ekol. Azo kata na baba. Azo kata na profeseur. Ba na klas ba otan ande geni. Mama kena wenze. Aso meloko kulun azo kote. Bo lala na butu kulun. Siko yo ministre interie. Bozo koka ngote. So yi bo kokika makamba kulun ate. Bozo sala ba onka koko kacho. Seke za jena bino. Toko mwen ango loko a jena bino. Kongo mobimbe komi na insekirite. Mutu azo domine loko la polisi. Eza kulun. Eh ministre interie. Toleli kulun. Voilà. On a analysé, Kuluna. Voilà, merci beaucoup, bon, analyseur. Numéro, non, et téléphone, parce que Batébélé, tout d'abord, c'est dérangé. Comment tu as analysé? Mais tu as dit une stratégie, tu as dit, Gauthier Mascotte, tu as dit, tu as dit, Nana, Jite, ya Willy Moucheni Porta, Congo, Limé d'Afrique, Chamo, ya Marika, coffre fort, les grands sapeurs, Nana, Jite, Kanika Ninda, Kanika Ninda, na Paris, Grand Petre, Vieazoya, Yopo, Zalapo, Kanika Ninda, Grand Petre, Diama, Ver, Neto, Bagaga, Paola, Schengen, ah, il a mérité l'hymne national. Babo a kepamba pambate. Mais tu obé ta moins stratégie moko ya ya systématique oyebit. Bo ba sa ndumba to tiki ba. Te ba ba sa ndumba to rosola maram na bango na page jaune. Donc e marambe ko ya. To rosola ba sa ndumba na page jaune. Analyser azo pe sabino numéro na e. Et ta ki analyser raisonner. Et puis sou na ibza mutalika sou sala makamno ba avantir. Okimi be sobe, okimi na basa isai. O ya ko meka ko to analyser azate. Muneno ye na ngweza na ngo ya farine. Eza ya ko lobate do niveau ya kolobo etaliote vous comprenez niveau ya kolobo etaliote yo sala ba théâtre tika ba mabumu none ya oya ko remplacer le roi boke tu denga zo fukama do ko lingate na zo en charge mudalikazo yemba na ba aventure nayo bo potana na be sobe bo potana na ba sai sai koto ko ya te koto za kaka ngai na sankara de gunta do kire bon to bo sai te docteur Ige Malonge le docteur le plus célèbre o a l'équipe docteur ba zo ya te ki mo musapa te ki mo libum ba yembe Yembeli Banzembo Bele, 3 mois Bungi Lokwa Nzembo Gimari. Teme docteur Ige Malonge, le docteur le plus célèbre du monde, yé a sala opération à Tali Okabo Mba Moko. Yaza Mouta Wenge Musique à Maison Mère. Vous comprenez? Nanenga système Kota Vena Bison Tsone de la forêt. Koto Moutunanga Sankara de Gunta Zarawa Pesanga Trophée, Yatigana Nasimananga. De tout le docteur Ige Malonge. Analysez la zope sa limero na pesa ka limero. Pona Robanga Teme Mouta.
tout à sepele à Ibenginga. Ce qui peut yoki en haut et salio mabe au Beningo, Bettingambang, Bang. Ce qui peut moni mabe au Beningo, te analyser. Faux en apako ou melano, gana d'arapemien à prison. Au Bengo, yokuta en apporte à prison, coaching à gana prison. Mais n'a moussana à gana zolo ba vérité. Nazo finga être de l'obit au finimout. L'obit à bisot au finimout, tout est au zolo bande. Insécurité, loco à liboso, ou à vie charge, ministre intérieur, insécurité, Kuluna. Et l'on a un tel, mais bisous à bisous à Yanke. Tota mou la bisonne et tolini, mais batou moussou, Kuluna. Nazope sa numéro, ya Willy Moucheni. 082 70 63 066. Ya Willy Moucheni. 082 70 63 066. Soko zui ozo analyser mobimba to sololi soko pe kope zali pe milinge zali mikolo to sa na za choc na za ko soka me na yeka ko lwa rena bi locataire habite photo ko intervenu biso to sala makambo bien to lobite ke to za mutuka ya chef de l'état mukolo pe gouvernement sala makambe to ko loba pe makambo na bangwa biso to za ka ba congolais pona ko dénoncer mais loko kaka na enseigne ministre intérieur Kuluna voilà Kuluna li mwana mukilio yo pato ndima bato insécurité ata bo che chike ofele Kuluna. Voilà, merci, ça n'est fini pour nous aujourd'hui. Un très grand merci à la grande équipe technique qui était là derrière la caméra. Merci, abonnez-vous massivement sur Trace RDC News. Balala. Let's bat.